na longwe ensemble. Moïse est malhonnête, Salomon malhonnête, ba hypocrite na longwe ensemble. Baza ba nzambe te na longwe ensemble. Moïse katumba linga sakana na bato. Moi je suis plus âgé que Moïse. Yo petit Salomon, na koko bota yo so osamo na 73 74 na koko bota yo. Moïse katumba aza jeune père, na aza petit frère. Na bandi combat na 2003 avec mon père spirituel Coutinho Fernando. Moïse Katumbi était commerçant. Moïse Katumbi osali moi dans la politique. Et d'abord Moïse Katumbi n'est pas un politicien. C'était un commerçant. Azana makamba football. Le lot na bi naza sous na bino na ensemble était. Na tiki bino. Premier point, diaspora ezali considéré. Deuxième point, Salomon Zotin nangana le bakama B. Il y a président Fachi. Azoti nangana lobaka contre président Fachi, contre Jean-Marc Kabund, contre IDPS Naboi. Koza la chargé à mission, koza la chargé à communication, ezalite ko lobaka mabe ya baninga. Moïse o memi biso na kat na union sacrée. Kaka yomoko bakuba. Kaka yomoko makambo mabe. Na moyo zana Fachi, na butu boke na kat na katanga bosoli makambo na bino. Troisième point. Et loko yambi surtout on a longwe na ensemble Moïse Katumbi akutana na Joseph Kabila na Katanga. Oui, la preuve, l'arrestation ya pasteur Ngoyi Mulunda. Bakanga ye na bakambozolo banate. Aner Katanga bosala investigation, président Fachi bosala investigation, Moïse Katumbi akutana na Joseph na Katanga. Bazana ba plan B contre Union Sacrée. Salomon Lobananga na tokoti kuna to yebi le pourquoi to lingai to kotate. Est-ce que Moïse a yebi comment Salomon to yebi sangai? O yebi sangai? Ya lobagi, j'ai été piqué par une piquille. Ngam na komara na ba tweet anion sur Moïse Katumbi. Voilà mon tu lokola Salomon oyo Moïse o pesi confiance. Na lobi non, je vais entrer en contact avec Dirkab ainsi qu'avec Mwana Mboka honorable Francis Kalombo a dit non, c'est moi le cerveau. Ngamutu Moïse atinda kina ya koluka yo na soleil pe na bandoka Bruxelles. Ozana tina mokota ko solona na ba bato wana. Oluka bango pourquoi? Bango ba ya koluka mbongo. Alors na yebisi yo Salomon. Trop c'est trop. Ngana chargé en mission ya libre changa na ba conflit na ba tuté na longwe na ensemble. Mais yebaka yango. Munoko nange bimisaka ba armée conventionnel n'a pas armé non conventionnel. Oyo boluki bokuta nango. Nazana minga kolobate. Na longwe na ensemble ya Moïse Katumbi. Na longwe za pe na venir te. Moïse za hypocrite, Salomon za hypocrite. Ce sont des corbeaux. Corbeaux za la noir na blanc. Na moyo za na président de la République Félix Antoine Tshisekedi. Na buto za na Joseph Kabila. Plan na bino boza ko sala pour déstabiliser Union Sacrée na yebi. Salomon lobby nangani. So qui na lobby contre IDPS, opesinga prime na fin du mois footinga. Salomon. Premier riche na kutala na Eza Jano Bemba. Eza Moïse Katumbite. A l'époque, te eva katebe katoto. Te eva ki binote. Salomon opesanga sous salaire te. Na boyango officiellement. Ba prime na zana sous besoin te. Baza na plan B. Na Joseph Kabila. Azoya ko solola na yo. Na azongi ba solola na Joseph Kabila. Bazo bongi selo mabe, nga na dingi angote. So ki, na president kanga data lelo, bako longwa na ensemble, bako longwa na Union Sacrée na 2022, plan na bango, po ba simbi sa Union Sacrée touche, bako longwa na Union Sacrée na 2022, Moïse Katumbi yotia libaya comme président, na mboka o, ya RDC. O le cerveau neza ka, ezali Salomon. Salomon pe moutue sa la kate. Non, na longwe na ensemble, ko futa nga susu mbongo te. Ko bonde la penga ite. So ko beng, obengi nga na ko bloke yo. Daye na so bloke, après cette émission na so bloke Salomon. Ko benga nga susu te. Trop c'est trop. Bo membi son ensemble, après bo zali ko tinda ngayi, Salomon zo tinda ngayi, na ko pesa yo prime, $5,000 c'est quoi? $5,000 c'est quoi? Prime à $5,000 c'est quoi? Na bem sa ba relation na ngayi kolo na yo. Au côté de la conflit, il y a Jean-Marc Kabundi. Il y a Jean-Marc Kabundi. Il y a Fachi. Il y a IDPS. Lelo, chikicha, chikicha, cha-cha.